matondo ma bino banso baye bozali kolanda ngai na ngonga oyo, baye banso bazali na Afelika, baye bazali na Erope, baye bazali na Asie, na Mauritanie, na Oceanie, bisika nyonso bino bozwami, matondo, losako, mbote mpe yenge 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 na bino banso. Ya solo mpenza, oyo ezali mama na bino wandiwa, mamu wa mushindu mukwabu, mama Kongo wa bakulu. Mama wa Kongo wa bakulu ayeli bino lelo rakaraka mpo ete mboka na biso tolembi yango te, mboka ezali kokende. Kasi mboka ezali kokende, baimboka bazali bazali kotala. Napesi nano bakombata na bakombatante nyonso bisika bino bozwami, babundeli ya mboka, mibali ya solosolo mpe basi ya solosolo, mbote, losako mpe yenge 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 na bino. Ya solo mpenza bandeko, likambo ngai na ye na yango ezali likambo tokokende rakaraka. Ba Rwandais, conspiration oyo ba Rwandais basali na communauté internationale ezali ndenge nini? Soki bino ozoyeba yango te, Congo ezala libulu ya bozoba. Rwanda akoma lokola Israël na kati ya Afrika. Na kati ya Afriki aza na tembe na banani, il faut baza kofinancer Rwanda. Finance wana bazali kosala Rwanda, soki basisi Congo Kinshasa, bakozwa Congo ya foi, bazwi Gabon, bazwi Congo ya Angola. Yango ntango toza koloba bobi, oh, barefule bakongole, barefule, bolanda bamende te na bambende nyonso, batato ya bazoba bazali wana, barefulaki barwandais mpo infiltration wana esi ebandaki. Bangole bazotala bango ya bozokota toyebi, bozokota toyebi, ti ekomai moment ke oyo wususu esalemi, bakomi yo te nguru, balingi batia conflit na bangole na bakongole na bozobana. Tokolinga yango lisusu te mpo ete mabele ya Kongo ezali mabele ya bangole. Soki bino boyebaka yango te, eloko nini tolingi toloba bandeko? Kongo ezali kotekama na Kongo na nini na nini na Kivu, bitumba ezali kobunda. Bana maimai, mibali ya solosolo, baguerrier na baguerrière, balembisi te, batiki te, batelemi, bazali kobunda mpo ete mboka ezali ya bango. Alors barwandais balingi babotola mboka. Tokozwa bamessage nini ya bandeko baza kotinda? Bandeko bazali kocomprendre te, bandeko bazali na mwa ndambo ya kpokoso na mutu, to komona kaka moto nzoka moto nyama, raisonnement mwa mobulu mingi. Mais atako yo osangisi nzoto na moto ya liboma oyo alokotaka na fulu, yeba yango, okozwa zemi, mpo ete azali na nzoto wana ya mobali Nzambe apesa ye, akotia yo zemi. Yango moni toza na bato mosusu na bitumba, bazali bato nyama. Bandeko, Chilombo azoya na poto, azoya na Belgique le 17. Yango tozobenga tous les combattants, tous les Congolais na Congolaise, boya tokutana biso nyonso na Belgique. Chilombo azoya, un nègre de service. Bamoni ke bino kasi Chilombo azodirige Congo, Chilombo azodirige Congo te. Moto azodirige Congo bazali wana. Kanambe ezowuta Rwanda, Rwanda na kati ya kana, na nini, na kati ya Congo, azali kodirige Congo na Kanambe. Kanambe azali wapi? Aza na Kinga Kati. Kinga Kati ezali wapi bandeko? Kinga Kati eza na kati ya Kisasa na Maluku. Soki toencercle Kinga Kati wana bandeko, ye baokende na minute, baokende bango nyonso. Oyo ekomi lokola batata na biso nde bakonyokola batata na biso, bamama na biso, bakende kos'incliner devant un roi sans royaume. Bandeko, makambo tozobunda lelo ezali na ntango ya bakoko na biso ezalaki kaka boye. L'histoire se répète. Bino bato nyonso oyo boye kotelema, boye mpo ya kobundisa biso, boye mpo na kobundisa biso. Lelo biso ozobunda mpo na bolamu ya nga na yo, mpo na bakoko na biso, bakokolokolo na biso. Togarde mboka, mabele batekaka mabele te. Tozwaka ndakisa oyo euti na Afrique du Sud, Mobutu, IBTP ekangama. Je crois baétudiant mosusu ya IBTP bazali na biso. IBTP ekangama mpo na nini? Mpo baétudiant bacomprenaki bien avant makambo oyo Peter Bota azosala na kati ya Afrique du Sud na mabele ya bakoko na biso. Ake baza kokamata bandeko na biso bazulu, bandeko Afrique du Sud. Bango bayaki bapaya, banyati biso mpo na bozoba. Bozoba yango ti lelo oyo. Yango wana nga naza na kanda. Yo telemi olongwe soki wapi, yo mobali na ye awa nazali na kati ya Belgique. Oyo akoya boya toyamba president na biso. Ezali makambo ya ethnie, ezali makambo Congo eza ya ethnie te ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi. Congo eza makambo ya ethnie te. Basangisaki biso na Congo. Ntango basangisi biso, tokomi mboka moko. Ba Congolais na ba Congolaises oyo balingi mboka na bango bazali ya kotelema. Eza Muluba, eza Mungala, eza Muswahili, ezala Mukongo, biso nyonso totelemi. Ndeko, kodendelaka badendelaka mabele te. Mpo olati sapato ya jaune, okamati singo otie na lokolo, okobinela biso mutu agite. Mobali alobaka avec dignité. Oko, eh, Congo ezali, Congo eza boya, boya bandeko tobetela president na biso. Yo salite ya mobali, oza mobali te. Mobali alobaka, ozopesa message yo telemi oza koloba ki mobali na mwa lolendo na, na motu ezolakisa vraiment eh, ndenge na mode, lolenge na yo oza mpenza bosoto mutu oza na kpokoso yo lokola oye bitumba biso oza na mposa ya bitumba te biso ozolela mabele ya bakoko mabele ya bakoko oyo batikeli biso yango bandeko baoyo batekaka bakoko na biso bateka bakoko ya Michael Jackson lelo bazali wapi bakoma bamitsopi ntango eloko ya mabe ezokota na libota na yo oyo ozosala lelo mokili mobimba ezolela Kongo mobimba ezolela yo ozoya kodendela bato baza na pasi Tshilombo azoya Tshilombo azodirige Kongo te soki omonaki mwasi ya Kanambe ntango asalaki emission alobi bamosusu kutu bazali wana basi nango baya bacongolaise te azoloba nani azoloba na Nyankeru mwasi ya Tshilombo Nyankeru mwasi ya Tshilombo aza moto aza te ko moto akoti na Afrike moto azalaki na poto awa bato nyonso ya Angleterre bayebi ye ntango bana Angleterre balobi aza rwandaise yoka moto ya UDPS oloba aza biso nyonso kotanga biso baugandais biso koloba biso toza barwandais ese ngai moto nalobi na yoke Nyakeru aza rwandaise to Nyakeru azali rwandaise ngai napesi identité bato bayebi ye oyo bafanda na ye balia na ye na Angleterre bazali Tshilombo aza mwana ya Belgique bato bafanda na Tshilombo basala na Tshilombo bazali yo kasi oyebi Tshilombo koleka ta mosusu ngai nayebi Tshilombo koleka yo eh? komikosa na liboma te alors tozobundela mabele ya bakoko tozobundela mutu te biso telemi tobanda totelema liboso ntango papa Ngbanda alobaki tata oyo Kanambe aza rwandais botelemi surtout bato ya UDPS boyebi yango bien mokolo ya barbecue o te Ngbanda azokosa lokuta ya Ngbanda tosuki wapi un rwandais infiltré akoti epai na biso toboyi te toyaki na likambo moko te na barwandais na barwandaise mpo na nini tokóma binemi mondele asali mpo tokóma binemi mais mpo na ngai naza na mposa ya ennemi wana te biso nyonso baafricain eza nde moma tofungola miso alors bandeko le 17 le 18 Tshilombo azoya toyebisaki Didier Reynders akoya kosala nini bayebisi biso na, na, na Belgique babi etali biso te bino moko bozoba na bino bomoni bien ke Tshilombo aganyaki élection te botiki ayebisi bino ke j'ai été envoûté botiki nyonso botiki bino lingi biso mindele to kosala te biso mpe tokosakana na bino kaka lokola bino mo bolingi kotelema te yango biso ndambo totelemi totelema bandeko ekokóma na mikolo mosusu bato mingi bakozala bakosola mitu bana na bango yoka so oza na mbongo na poche bana mikolo nyonso maladi osala nini bakoko no maladi ya malédiction ekota yo omoni mwana mwasi oyo azalaki jeune fille ya moke boyokaka mama Vita Kipa azalaki mama te mama Vita Kipa Vita ezali nkombo ya baguerrière na baguerrier abundeli Kongo bazoba kaka lokola bino yo ozolongwa mosika oya na Belgique mpo oya kobundisa bacombattant bacombattant babundisi yo oya kokana bacombattant yo bundisa biso oza bino nazo comprendre te ofuti tike na ah bakulu bamwela Kongo bakulu botalelanga likambo oyo ya bino eumelaka kasi ngai naza kosenga nasengi eloko te natiki bato wana nyonso oyo bakobundisa bacombattant na maboko na bino babomi mwana mwasi oyo batumbi ye mpo na intérêt ya bapaya azobundela yo moto moindo kasi yo moto moindo lokola apesaki yo savon lokola mutu ezalaki na kpokoso na ntango wana okomprenaki te oteki mama Vita Kipa. Sikoyo bazali wapi bato wana? Badescendance mosusu bino omonaka o asali boye boye na boye. Ngai nayokaka mawa te mpo oyo koko no asalaka ifo koyeba yango. Tata oyo eza na aire na biso, boyebi ye malamu, Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu na ngonga oyo ya ngai na yo afandi mbula 30 na boloko na mabele wana ya Kongo, mpo ete biso bato moindo tozwa tokóma ndenge tokómi lelo oyo na libération, soi-disant na libération. Mais est-il ke asalaki mosala yango wana? Mabele wana ya Kongo, so bozoyeba nano te, eza mabele ya Bakongo, ezali mabele ya Bakongo. Mondele asali boye, aluki eloko ti asangisi, lokola asangisi Baluba, Bangala, toya kosangana wana ya mabele ya Bakongo. Bakongo ntango nyonso bakomi kolela. Sikoyo bino ozocomprendre te makambo ezoleka na Kongo. Makambo ezoleka na Kongo, bato bakomi bazobazoba. Bitumba eza spirituel. Okomona ke Jeannette ya soki Jeannette Kabila atelemi na parlement, batata tala bamama na mabandi, azoloba Banyamurenge ekoma cinquième langue. Aza koyebisa bino vérité ke oyo toza kozwa Kongo, Banyamurenge soki nini, Kinyarwanda ekoma cinquième langue. Bazobotola biso Kivu, bozotala batata mpe babeti maboko. Soki ezalaki ngai moto nalobi, bolingai boloba nini? To bapoliticien balobi oyo ya biso oyo mwa mito ezosala moke, bolingai boloba nini? Bolingai boboya te. Me ye ntango alobi, bobeti. Tala bandeko, bosi boyeba bato babebisi bango bazombi banini, baloge oyo bakende kokota baloge wana, bakoti loge, ebandi kosala mosala na bango. Ozomona bango lokola bato, me bazali bato nyama. Baesprit ya oyo bake kozwa wana ekoti sikoyo na kati ya Kisasa. Yango biso mpe tozali kobenga baesprit ya bakoko na biso, baesprit nyonso oyo ebunda bitumba na kati ya mabele ya Afrika, makati oyo esprit ya bato ya ere oyo. Sikoyo batungulu bakufi mpo na mabele wana, bapapa Lumumba bakufi mpo na mabele wana, bakasavu bakufi mpo na mabele wana. Tokobosana Mobutu te, akufi mpo na mabele wana. Oh non, Mobutu bazwaki mpe Mobutu na ntango Kasavubu, mais ekomaki na moma moko ifale alata bokoko, akoma makasi, abalukiseli bango mokongo mpe azalaki na bastratégie. Mais oyo toza na bitumba na Congo, Tshilombo alobaka ata io te. Bazoboma biso na Afrique du Sud, afandi na ye, babikanga mbanga na yo ditia ete nome okoloba eloko te. O geste oyo Nyankeru, mwasi ya Tshilombo, aboyaki kopesa mwasi ya Kanambe mbote na miso ya bato, monde entier emoni. Ntango mwasi ya Kanambe ake koyebisa Kanambe, Kanambe abiko oyo mitungisa mpo ya nini? Baza na makolo na biso, bamata bakita, tokosakana na bango. Bozo comprendre, eh? Nyakeru aboyaki kopesa mbote mpo na émission oyo mwasi ya Kanambe alobaki. Bato mosusu kutu bazali wana, bazoya, baza na bango bacongolaise te, aza koloba na Nyankero. Alors bandeko na ngai, soki totiki mboka, moto mosusu akobongisela biso mboka azali te. Mondele alobi ils sont fous. Bino moko botelema mpo na mboka na bino. Ébullition esalema, renversement esalema. Soki Kanambe akei, soki ezalaki Tshilombo, nani akopekisa Tshilombo? Bandeko na ngai, ata kutu banomaki ye, ata aganyaki élection te, mais so abi bandeko, Kanambe dehors na mboka na ngai, bato nyonso bakobetela Tshilombo maboko. Moto aza ennemi ya Tshilombo te, tolingi Tshilombo. Ekozala lokola bandeko oyo akomeli ngai, Mobutu moto akotia Barwandais ba na Kisasa, na Congo, Mobutu na Ngbanda. Ole bobundisa Mobutu, bino ozobundisa Tshilombo. Nasengi ngai bindeko kpoko sono na mutu, lia, lia fufu malamu. Tshilombo na tata na ye babandaki kobundisa nani? Kanambe. Lelo oyo Tshilombo alobi azwi nini, élection, akomi mokonzi, alobi Kanambe azali nani, partenaire. Tosala eloko ni banda wana yanolanga te. Nazeli siko soko olanda émission, mama, mpo oza mwana mwasi, meka koyanola ngai na kosepela mingi. Tozobunda, bino ozobundela ekolo, ozobundela tribu, ozali komona te ke mboka ezali kokende. Bandeko bana Congo, soki omoni moto ya lolenge wana, yo komoni kaka moto, me mutu na ye na kati aza kocomprendre te mpenza ya solo likambo nini ezoleka na Congo. Ye mpo na ye azala mwana, azala kaka mwana etu. Soki aza mongala, azala kaka mongala, pourvu que mongala azala wana, pourvu que mokongo azala wana, pourvu que biso bato ya Kivu tozala wana. Awa boza koteka Congo, bino bato ya Kivu, bolimbisi, bato ya Katanga, bino bato ya Kasai, boza koyeba te. Bana Kasai oyo bazali, oyo baguerrier batelemi, baza kolobaka, bazali babomi bato ya Kamwena Sapwa. Bolobi eloko nini? Eloko te. Bofandi mpo boza kobanga bapere bitumba na bino na biso. Yo kobundisa ngai te, okobundisa nature. Okobundisa combattant moko te, okobundisa nature. Nature oyo bakoko na biso basalaki yango, tozali kobelela milimo nyonso ekenda ebunda mpo na bitumba oyo etelemela biso, eya ezala na biso elongo na le 17, le 18, ezala na biso elongo. Yo kobundisa ngai te, kasi ozobundisa Kongo. Okobundisa combattant moko te, ozali kobundisa Kongo, ozali kobundisa bakulu bamoela Kongo, baancêtres oyo babundaki mpo na Kongo. Nakoki kozwa bafoto nyonso te, me nazwi bakoko oyo mibale oyo babundaki mpo na Kongo. Mpo ete yo telema, milimo ezongaka ntango ozali kobenga yango, ekoyoka yo. So ozobenga yango na ndenge ya malamu, kasi ozobenga na ndenge ya mabe, ekoyoka yo te. Bango baguerrier babundaki mpo na Congo. Moto moko te atikaka mboka na ye. Soki otangi histoire ya Canada, okoyoka babitumba na bango. Otangi histoire ya Europe awa boye, okoyoka bitumba, occupation ndenge ezalaki, bitumba na bango. Moto moko te azalaki kotika. Yo moto ozali kotelemela biso, yo moto ozotelemela bacombattant, bakulu oyo babunda, bakoko oyo bakenda liboso, oyo babunda mpo na Congo, bakotala yo mbala ebele. Oza komitala lelo odenda, surtout yo moto olataki sapato ya jaune. Soki owuti wapi, nayebi te. Oza kodenda: "Ngai nakomi na Belgique awa, bacombattant." Me yo oza mobali, ngai nakobeta yo, oyebaka yango. Nakobeta yo, nakobeta yo mpo yo ozosaka na Congo. Me ngai te moto nakobeta yo, me nakobeta yo, oyebaka yango. Mobali azalaka bongo te. Mobali afandaka na atia likambo. Ah, likambo nini na mboka na ngai? Mobali me Chilombo, likambo nini? Chilombo, okoki kokóma nyama ya Kanambe te. Okomi quand même président emo mpo bazoyebisa Chilombo, soki olobi kaka moyebi Kabila akufaka ndeni, tobomaka Kabila mpo Kabila alingaka abalukela biso. Toboma Kabila na aboma Kabila, moto kaka aza pembeni na ye. Ndenge moko tokotinda yo Chilombo, baboma mpe yo. Ayoki boye, abangi. Bangisaka mpe Mobutu bongo te. Mobutu, topesi yo pouvoir, mais il faut faire attention, hein. Omoni histoire ya bamama oyo, ntango Mobutu ayokaki, hein, oyo kaka bengana baportugais rakaraka. Mobutu ayebi ndenge nini akomanager. Bolingi koyoka bato te, bomiyoka bino moko. Alors bino lokola boza na mbongo, mbongo bapesi bino ba 30 euro, ba 20 euro, ba 300 euro, ba 50 euro, babillet d'avion, ya bisi, ya mituka, tika ete bakulu batala bino. E likambo ya nature eza likambo ya nature. Ndeko, okotelemela ngai te mpo ngai nazotelemela Kongo, nazo, nazo mabele ya bakoko, nazobunda mpo na yango. Yo olingi otelemela ngai, obundisa ngai, nandimi te ke bakoko bakolinga likambo wana. Combattant nyonso azotelema mpo na Kongo, azotelema na motema malamu. Ngai nakanisaki na bacombattant mosusu tozalaki na bango, toza kobunda mpo na Kongo, nzoka tozobunda bino. Kasi Chilombo azwa ata bokonzi, ata kutu ezalaki na ndenge ya mabe te, na ndenge ya mabe, me tolingi ye kaka ntango oyo aza koloba mpo na biso. Me ntango Chilombo azoloba te, afandi na ye, aza kotala makambo eza koleka. Mobutu babomaki biso na Suisse ya baétudiant nakasi, bayembaki nzembo seseseko alingi tozonga. Zongisani bano batindaka na Poto, zongisani bango na mabele ya bakoko. Awa na Zaire, biso moko tokomeka bamboka, bapays ebele batindi baavion ezwa baressortissant na bango. Ya biso konani? Mpo tozali biso moko. Barwandais bakoti partout na Congo, président azali kotala bino. Bato ya Bandundu, bakongo ya Bandundu, bosala bokebi, bosala bokebi, bosala bokebi. Okomona bakimbuta lokola bato. Balisu bato te, bato nyama. Akokoba na bosoto na ye ti akoteka mboka. Bino kuna Equateur au Zaire, boyeba nano epa na bino bakomi te, baza na nzela. Bosala bokebi, bosala bokebi, bosala bokebi. Na ba Congo, so boteki mboka ndenge botekaka yango liboso, wana etali bino. Tozoluka kokabwana, tokokabwana kitoko mpo soki boteki mboka botelemi te. Bozali kotala ba mieto ya mokolo ya lelo, ah nazwi eloko na le, olobi sikoyo. Natire eza koloba mosala na yango. Natire eza kosala. Bandeko bana Congo, nakanisi oyo ngai nazali koloba na bino lelo yango wana. Poso ya nsima, mardi, mercredi, mokolo ya mibale, mokolo ya misato, tozala na Belgique biso nyonso totelemela Tshilombo. Matondo. Matondo moto na yambo. Boyoka nzembo. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's a all that Peter is gold. After story had never been told. So now you see the light. Hey, stand up for your Ozomona right. makasa, eh? Come on, get up, Ezokabwana stand misato up. misato, moko mibale misato, Stand moko up for mibale your misato, right. moko mibale misato. Get up, stand Bakolo up. Kongo balobaka Don't give makuku up the matatu fight. malamba Kongo. Get up, stand up. Bobundisa Stand up bato for your bazobundisa right. Kongo malamu, kasi Get napesi up, kaka stand up. moko mibale misato, Don't give moko up the mibale fight. misato, moko mibale misato. Most Oyebi ntina na people yango te, say loi nature yaka na rain Belgique water oya come kobundisa from the biso. sky. Yaka matondo. Take away everything Matondo moto na and yambo, make a totiela heavy biso nzembo ya night. Fumu Kimbangu, toyoka ya Fumu Kimbangu, bongo tokata mandaka na biso ya lelo, mpo ete ezali mpasi ntango tozo kobunda, bandeko azobundisa yo, yo ozobunda mpo na mboka, bandeko batelemeli yo, balobi yo okufa lelo lobi mosika, kasi mboka ezali kokende, bango bakozala wapi? Matondo moto na yambo. Ezali mpasi mingi ndeko, bendana kipe ya yo bana. Matondo, zwa mbongo na yo ndenge ozali kozwa, tika biso na mpasi, tofanda, tokolonga na bitumba oyo. Soki biso tolongi te, bakoko na biso bakolonga. Tozali kokende. Matondo mingi. Moto na yambo ezali koumela. Nzambi wasema bemtono Asema Zulu maza totoyeba biosolo bavanga mutu ye watula batoto pasi bokatala babiosolo. Nzambi wasema bemtono. Ata Nzambe moto asala nyonso, ye moto asali mpe oyo. Totoyeba biosolo bavanga mutu ye watula batoto pasi bokatala babiosolo. Ala pasi Zeto tata, tala pasi zeto, tala mibeto kuenda tini navo kakwange Nzambe toko. Pasi zeto, pasi zeto, tala mibeto kuenda tini navo kakwange Nzambe toko. Makana ezindinga kozokana wavana pesimika ukasikia jambo beto teti kwa musumo kanilolo iluzolo lwaku. Makana ezindinga Bokanga minoko. Ezali Nzambe moto asali. Tala pasi na biso Nzambe. Bakulu botala pasi na biso. Bokakwangi Nzambe toko. Bato mosusu baboyi mpe mbika esali ye mosala komsa akanga mbanga na ye mbala moko. Matondo, matondo moto na yambo, matondo mingi. Matondo moto na yambo ya solo mpenza bandeko bosili kolanda manaka ya mokolo mwa lelo tokutana biso nyonso na Belgique, Bakongo, Baluba, Baswahili, Bangala tosangana mpo ete toboya likambo oyo tolakisa communauté internationale ete mosala na bino bozosala epai na biso ezali mabe ezali malamu te soit Tshilombo atikala soit Kanambe akende mpo Kanambe azobanga nini kozonga na mboka na ye Rwanda azobanga mpo bakanga ye na, na nini na eh, communauté internationale yango azobanga mais sinon te aza na ntina Congo te akosilisa koboma bino nyonso bongo nsima na yango ye moko moko mosusu akodiembela mpo bino kasi azalaka malamu azalaka malamu te mpo ba evocation tosalaka mpe ba evocation ekokende ba evocation oyo toza kosala ekomi ya kanda sikoyo bino boya na Belgique boya kotelemela biso mpo ete biso tobandi kobundela Congo toza kobunda mpo na yo na ngai na bana na biso tozali kobunda te mpo na mabumu na biso osali baaventure na Congo okufa miso polele ya solo mpenza matondo na bino nyonso bolandaki ngai ndeko na bino mama na bino wandiwa mamu wa mushinu mukwabu mama Congo wa bakulu matondo Bakulu botika ngai te, botika bakombata te, bao nyonso bakoya kobundisa biso, bino bobundisa bango, botinda bageni nyonso basimbi ya guerre. Biso ke bitumba te meke toke kotelema mpo na me tosepeli na likambo oyo ezali te na kati ya mabele oyo bino botika ye abitaki pa mabele oyo yo otikaki mabele oyo obundelaki Mfumu Kimbangu otikaki libota otiki makambo nyonso ofandi mbula 30 mpo na kobundela Kongo kasi botika biso te matondo.